Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone masivemara bosema basavon bosavone bosavone kongo amerika tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Tata, natondi yo botondi na boyebi oyo otya kati ya mwana na yo mobikisi. Tala lelo mokili mobimba bazali koya koluka boyebi epai na ngai. Na makasi na yo, ngai mwana na yo, nayebi makambo nyonso ya mokili, ata moko nazangisi koyeba te. Napamboli Imad Kojok, Paradis Secret de Londres, na mwasi na ye Diane, na boyebi oyo ngai nazali nango mpe lelo bango bazali kokolisa bana na bango na boyebi nyonso. Tala, na boyebi na yo oyo otya kati na ngai mwana na yo mobikisi, ngai napamboli yango na Ted Tendai na mwasi na ye Rachel Futa, mpe lelo bazali bato ya boyebi na nzela na ngai mobikisi. Kasi na baoyo bazali kotelemela boyebi ya mwana na yo, Tata, mitema na bango evimba lokola dansi ya nyoka longo vimba vimba bato baboyaka mobikisi bavimbi mbote na boyebi ngai naza nango mm. esengaki olata couleur oyo te ah. ifale olata couleur ya pembe yo esengelaki olata boye te esengelaki olata culotte eh, nazali na posa culotte oh, azala mpe na culotte azala bilamba pembe bokokanga makala bilamba pembe yango bozozanga koyeba bozosala makambo ezanga ntina mokolo ya lelo balataka lolenge mwana na moto azali koloba eh, wana mona ezali bateni ya vendredi samedi meteo meteo wapi meteo wapi Nayebisi bino meteo ezalaka ngai. Tala naloba na yo, babengaka nga na tshombo mm. mobikisi moi elobi ekobima ya ndenge nini wana nga nalobi moi ya lelo eh. moi ya lelo ekofrape mingi na mbunzu te kasi na motema sikoyo na mboka batati koba baza na tani na mboka batati koba eh. baza na malili eh, mobikisi yango ah. toyeli te biso toyolinga toke ville sikoyo na rond-point memling eza kote nini tala soki oza na boulevard eh. na ngambo wana mosusu te na ngambo oyo Ngambo ya gauche to ya droite? Ya loboko ya tata to ya mobali? Soki owuti neti Huilerie, eh. okopesa yango mokongo, eh. ozali kotala oyo wana mosusu. Après Mpo okende na Memling, okoki kokita no ata na Kin Mart wana, okiti ovire tout droit tout droit na gauche na yo memling eza wana naza na nyonso na motu mobikisi qui connaît tout mobikisi qui connaît tout ngai nazali na eloko nayebi koyeba te mpo na baventre oza nango lelo 4e jour eh, esalaka bongo e ata kutu bobombi nayebi. Sikoyo mobikisi mpo na bunia nde na na troisième jour mpona koka bunia na osala ndeni te yo nde okotinda ya yo mobali akoma na ye moto ya bunia yo kokoma bunia ndenge nini yo oza deja menga zimenga te mpo mpo nayebi motu moko ayebisaki ngai ye alinga kolia nika nyama azalaka ya senya ya na ngai tunu eza mabe te so nakie bunia na nde yebisa ya kobima masebe Yebisa ya tika ya kobima masebe. Mobikisi mingi mingi buni yango ozoloba limbolela biso. comprendre te. Ezali bato ezali bilenge mibali oyo balula sabuni. Ah. Oyo banikaka mpenza ntina matama. Ah. Nalobi na bino na lisese. Sikoyo mobikisi na ngai natuna ye soki sikoyo locataire babima babimisa pa kolo lopango de force akosala akende akende kuna na service habitat eh mobikisi qui connaît tout akende na service habitat eh akende na komi po eh, eh oh, service habitat ezala wapi kasi ezala wapi yango ozotula tili olingi koyeba te yo ozotula mpo olingi koyeba makambo ezali ekolo congo eh. nalingi lisusu congo na bino ntango Kataleya, kotuna ngai yango te na miso ya bato. Motuna ya bien, benga ngai na chombo, yaka, ye dozo azala te, pe ye miama azala te, eyano ekozala yo moko. Eh. Napesi yo nimero na ngai chombo. Ozalaka nango mpe te zwa. Ngai mpe na reva dozo azwa nimero na ngai ya chombo. Comment? Comment? Ya Willy Musheni. Code ya mboka. 00243 81 81 31 31 69 69 276 276. WhatsApp na ngai yango wana. Komela ngai. Kokotisa ngai na ba groupe ya buzoba te nakitaka mbala nazalaka moko. na deux groupes kaka Nini na nini? les herbivores et les bigorbillards Oyo ya modero. te ya modero te kasi ka kombo wana olobi ya liboso na ye ya modero te nga nasala ya nga moko so okoti omonaka makambo eza na osi kati koyiba ndenge nini ya bato yango Seki ekotisa nga nasepeli. nakoti ya herbivore te bigorbillards Te nga moko nakoyeba yo kopona. yo oyebi nyonso les herbivores eza nini Tala ye, tala ye. Amoni nga mwana moke. herbivore eza Ezali eloko moko te. Mobikisi azanga koyeba na se ya mokili. Mobikisi qui connaît tout. Eh, les herbivores eza nini apo bisinga les Ezali bigorbillards nzela oyo bino nyonso bouta. Nalobi na bino na lisese. Hey! mobikisi bongo les apengwi bigorbillards Les bigorbillards. Les bigorbillards. mobikisi Ngai bozali leloko bokoloba te oyo ngai loba nakozanga. kaka ya suka yango Ya suka kaka tokende. kozwa 10 sur 10 Nini? les bigorbillards eza nini Bigorbiya. Eh, tala ngai. Nalela yango danze hein. Soki bomoni nazomonana te. Mingi mingi ezalaka yango. mobikisi nde koyeba no mpe mingi mobangisa biso mobikisi osala mpe mabe bino mibale bosolola même langue mais biso tocomprendre langue na bino Ezali nango pasi te Mirma. Ezali kutu eloko yo okoki koniongela te. Kangama kaka na ngai. Yo mpe nakolobiso monoko ya sika. kasi zwa banimero na biso kasi Zwa ba numéro na biso kaka. te azwa numero Te, azwa ba numéro na biso. Te. Mobikisi zwa ba numéro na Esoni biso. evibre. Natiaka vibre. nga napesa bino te Te, mobikisi zwa pe ba mobikisi numéro na bapesa biso. numero te Mobikisi zwa pe ba numéro Bozwa na epai ya biso. dozo. omoni Yoka. otambola Na boyebi na ngai, na boyebi na nga, aza na esango yambo kopesa nimero basengaka mais soki motu mpe asengi liboso ya mibale akomoya azwa mpe neti boza misato boye lokola napesi ye bokozwa epa na ye nakoki nakoki e wana eza boyebi mobikisi qui connaît tout mobikisi quel regard dozwa ya mbinga dozwa ya mbinga balia nzala sekaka boloko okoki koseka baobela ezala te moti obelabela papa bapokangaka kaka bakanda meleka te mwa mobali e mokaka koseka mpe eleka ndoli te bakobotia mwasi na zemi yo koseka oza na kanda boye mwa ozwi telefone kaka koseka lokola balole bomi koseka nana tina mino na yo koseka eza na kati ya sante papa lia sante na mama na na boti tana boti boti na koseka na kozwa ngai okendaka mabe koseka na kofuta ngai nini non okendaka mabe sisi mama na afandi wata mama mama na kosuka na kata biso kuti okoseka ye Frédéric azwa bino kwa babimi na mwasi na Ok, là, ne fais pas blaguer. hein. basaka na mwasi kela nabi boye parce que bato oyo bazalaka ntango mpona nakoluka nayeba nani eloko ekotumisa ngai mingi. Bato bazalaka na ba Christophe Colomb ntango badécouvraka nini Amérique, bazalaka banani? Baasiatique. Nini? Baasiatique. Kendaka koseka mama na yo, kombreka ngai te. Kendaka koseka sika kosekaka kuna ngai tuni yo. Ezalaka bachinois. Amérique, baanglais nde badécouvraki yango. Nayebi Christophe Colomb. Christophe Colomb oyo wana ozali koloba, ye azali anglais, kasi bato batonga Amérique ezali baafricain Na ndenge nini? Oyo basombaki bango na wenze ya Zanzibar, baesclave wana, bango bato batonga Amérique. Mobikisi ayebaka. Ah, bokamwaka te, boyebi ezali ngai. Boyebi, okoloba na ngai nini na ntina boyebi? Sika banani oyo badécouvraka monsieur ya fleuve Congo ya biso awa? Baportugais, Diego Cao. 1842. Diego Cao, omoni soki ozwi Diego Cao, Henri Moton Stanley, David Livingstone. Ayebi Bango makambo. nde banse ya Congo. Te, Henri Moton Stanley ye mpe aza anglais, Diego Cao ye aza portugais. Bongo mpona joyo sikoyo, bato oyo bafandaka na libinja, bafanda na basoko kuna, bato bazaka bapigme, bakoma ozalaka banani? Tala. Bato bako bakela. Ancêtre ya liboso Eh, yo zela nani? ya bapigme. Nani? Lisofo te. Na nani? Misamba, misisamba oyo oyokaka apa na lwende, apa na lwende, ye azalaka lokola mokonzi ya bapigme nyonso. Mama na nga masoko bakobima masolo te. Oui, mais mobikisi oyokota. Oyo oyebaka yango ndenge ndenge nini? Eh? Boyebi ezali ya biso, ezali eloko nazangi Ozala na koyeba te carte na d'Afrique bien. Bongo sika nakuzu, nakuzu, nakuzu azalaka esika nini na Nakuzu, okokuta ye na Afrique du Sud, kuna na Johannesburg avandisa. Tala, nalataka ye. Eh, oyebi nakuzu? Nakuzu. Kuzu. Nakuzu. Impoli yo mami nyonso. Mobikisi nde abina. Ozapesa bato mibale. Bocomprendre, ngonga oyo nde moi ebimi makasi, nerf na ye ekosala lisusu malamu mingi te na bino, bokipe ye te. Mobikisi, mipesa respect. Nasali wana. Nakomanke respect na bino, nayebi nyonso nde nakoma mpe boyebi, nde nakoma mpe boyebi. Nde azali boye, eloko ezotinda ye asala mpe aloba na nga bongo ezali mosisa na ye oyo ezali koclignote na mopanzi ya droite. Yango wana ye mobikisi ayebi nyonso, bikone tu. Mobikisi. Tena kobeta Siko yango. bapigme bauta wa? Tala, yo kutu okoki kotuna te ntina bapigme. 2 minutes. Nauta na zamba. La paix. Ye moko pigme. Omoni bapigme nde baza wana, Hein. baza na technologie moko avancé Ya nini? koleka bato ebele. Oh, na ndenge nini, mobikisi? Lolenge na bango ya kosala, lolenge na bango ya kokanisa kosala eloko moko boye, okokuta yango ata na mindele te. E tala, moi neti yo kutu nde oza wana, nayebi. Janvier, ngai naboyi te, kasi honorable Pablo Ngwej ayokatanga, vice président ayokatanga ya Janvier kuna provincial. Nabeti na yase na fi bolili bato bato na ote sika ye mpe lokola ayebi nyonso yambo te ngenaki epa Fondation La Grâce ya mama Titi Zola. Ye moto akosunga bato lelo, Fondation La Grâce. Mama Titi Zola. Eh, Fondation Mama mama Titi Zola. Colonel. Mama Colonel. Fondation La La Grâce. Grâce, eh. Mama ya Merdi Zola. Ye wana mama Merdi Zola, mama Titi Zola, est ce que ayebi ba barelation oyo te ngai nazalaka na bango? Moto okola ba Blessing Lete Cargo agence Dubai chez vous, ba Pedro yo merajise visa mokili mobimba. Pedro, oh, Janvier, Janvier, Janvier te, Pedro yo mabi akoyoka yo. Pedro yo ngaza Janvier, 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 Pedro yo mabi akosunga yo. Oh, mobikisi, okende nini? Bis. Eh, yaka te. Apikalaka boye. Makambo nyonso bazali. Pedro. Pedro Yombe. Mobali ya Naomi Kyula. Babalanaki année passée. Bongo, bongo, honoré. Tangelanga sengi relation na ngai. Honoré Mwanza oyo ya Lyon. Tala. Ayebi ko. Qui connaît tout. Tangelanga sengi relation na ngai. Longola kakutisa milambo l'écrivain. Tanga sengi relation na ngai. Longola tresi betika. Longola kakutisa milambo l'écrivain. Tanga relation na ngai. Tanga relation. Kolongola Caprice Tisa Milambo. Cinq relation na yo. Na ngai. Eh. Ted Kendai. Na mwasi na ye Rachel Futa. Wana ozwi. Imad Kojok. Paradis Secret de Londres. Na mwasi na ye Diane. Ngwabi Tengai. Na Nancy Lito. Roger Kalala. Na mwasi na ye. Il Tendai. Ah? Naloba ya suka. Naloba ya suka. Pamela Miranda. Janvier! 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 Oyebi mobikisi tala mobikisi kikonetu bobosanaka yango te mobikisi kikonetu eza eloko te. Kuna ekei mama na ngai masoko efaso ekei ah loponje eh. Nani eh, eh. Moto azala te oh, nkela yaka kuna ekei kuna ezali ivala te ekola tano soki ekola tano pesa asimba kola tano soki soki aza kuna nini kura awa kura awa ezali ndenge nini tano ekola soki akobongisa na kuna kura liyanza nani liyanza nazalaki kutu ya konimba kuna na ndako yo obenga ye okola abongisa courant esika nga naza. Oyo osimbaka courant? Eh, liyanza ngai nabongisaka nyonso, ngai nayebi courant lokola poche na ngai. Obengisi qui connaît tout. Yo osimbaka na courant? Nasimbaka nyonso. Oza na pense? Eh, ata na maboko ngai nakobongisa. Solo. Kasi tala nga kuna faso ekati. Yo tala nano yo na mayele nano bashema na bino kuna yo tala bima bashema yango tala nano. Solo okoloba na ngai nini courant courant oyo euti na mai mai ya biso seke courant oyo mpe ezali ya biso kasi ngai lolenge nasimbaka courant mpo yango euta na mai nasalaka lokola lipungupungu. Tika ta sika akomi lolendo lokola azongisi kura. Mombi, makasi tika. Tika, obikisi. Tala mobikisi tala. Ese zongi. Tika na tika grimace. Mobikisi. Oh! Mombi. Oh! Eh, Mombi. Mombi. Ah, mobikisi. Benga benga telefone, telefone. Mama titi zola za. Benga mama titi zola. Benga ngami. Benga ngami. Benga ngami. Akenga ne benga yo. Akufa te, ayebi nyonso te, ayebi nyonso. Koyeba nyonso na mokili eza mabe te ya sika ngai kura ekeya nabi nakoluka moto akosela ngai kura abi te o liyanza okobenga moto kura esika ngai nazali nde nakosimba kura nde nabengi esika kobongisi kura moko ejongi na yango me yakangami na kura obenga ngai mama titi zola mpona sola keta kosunga biso. Basubela ye. Benga mama titi la grâce. Benga mama mama titi mama colonel. Mama colonel. Yoka ngai. Na boyebi naza nango Koyeba nyonso. Soki moto akangami na courant babwakelaki mai te. Basubelaki miliki babwakelaki soi miliki. Bapupolaka mpe boye te. Wana nde oyebi ya courant oyebaki. Lianza naza famille no te. Yo uti kobota, pesa miliki mabele amela. Pesa mabele amela. Yo uti kobota, ape mabele amela. Naza famille no te, okolianga te. Bodimininga na miso basi, bodimininga na miso bana basi. Yo moko nde bidimini. Tala, olingi miliki. Bolobi na ngai nasimba courant kote ezala bapota. Olingi miliki, olingi miliki. Omela miliki. Omela miliki. Omela miliki. Nazomona bato. Omela miliki. Mutu na nge ezokima. Pape ya miliki te. Mutu na nge ezokima bolanda. Pape ya miliki. Pape ya miliki. Miliki. Eh? Bopesa nga miliki. Fani melise mabe. Te te ya Fani te ya Dozo. Bayeboli nga mosolo ozwa ata nyonso, bayeboli nga lokumu bodondwa, bayeboli nga masano botika te, ngai nalingi Yesu e. Ngai alinganga ntango moto alinganga te, ntango bato basangana mpo nga nabeba ye, akita tia mondelu mpo mpoka na bango ekoma te epa na ngai ye. Aloba boye, ngai nazali nkoni oyo abenda na moto, maloba mpe mikano ya bato epa na ngai mpamba ye, bolingo na ye fololo.